Amananga, naye nazamba bikamwa, naye kutubira nazamba bikamwa, makambule kumiranga mama. Mamangai na banaye kukanga suki na zaki kwa fez munene na matonge. Lena oka basuki na zo plante antuka mama na zaki na bakilia na nge bele. Kuzo na zaki na bakilia wana na yo kutana na wa moko ye asepe na nga lupi yo na zana posa na tabaza na yo. Mama Na warani. kuzo bawa bandinga re. Ah, Sénégalais. Oui. Senegali. Ba mama na nga Paris makambo ba salon de coiffure otokotaka ko Na kamwa. posa na bandu travaye na yo na ko travaye C'est fekinga wana là mkemo. Loba mama. na ko travaye wa e fekinga wana aye ko futira nga biye awa na e awa na pare ko ya na yake wa mama wa aye ko zilanga a futeli nga salon a na Chateau Rouge donc asaleli nga salon nene na zokanga basuki condition apesai nga mama apesaki nga libende moko na tyaa liboko libende eza lokola brasele ayesi nga alobi bato nyonso okanda koplante soko omoni kaka brasele oyo eningani eseke ye nde oyelanga suki na ye mama natravayaki na wawa na panda 8 ans donc ndenge nazoplante bato soki naplante brasele wana eningani eseke suki na ye nde nakomema pa wawa suki nakeli na suki wana kuna mama wawa wana kopesa nga mbongo ebele ya osalana te mama na travaye na travaye ye kokoma na mama moko boye mwana mwasi moko ayaki wana na sala na biso lera ye mwana mwasi wana na plante brasele ningai na zwi suki na ye na memi pawa ameleki kelke mikolo mwana mwasi wana abandi malade mwasi bandi malade abandi malade ti mwana mwasi wana ake na ki na lobiki fe akoma mpona peut-etre eza makambo ya fami bakende kobongisa kokoma mwana mwasi wana komi mpona mwana mwasi wana ake kokufa mamanga mona tenga vite sike wara oyo biloko tozosala na eza ya mabe lokola mpe ayebisaki nga nga nde tobandosala mosala na miso mama naza na 45 ans tobandi nde mosala barakala ayebisaki nga mpe abike ye naza na mposa tobota na biso te tovanda na biso ka boye tosala mosala na biso nde kokoma na ye kokende mpa mama na nga na kini kokende na ki kuna na solo na mama nanga mpe mama omoni wara wana azaka na ye mobali na nga te aza motu tosalaka na ye mosala mosala oyo tosalaka na ye ezalaka ke na memelaka ye basuki ya bato so na memeli afuti nga mbongo koya na ye na kende kini wana nde wara wana apesi nga mbongo na ye osomba lopango monene na veme mama na ngai te na ye komona makambo ya wara wana eza kitoko te na ye oyoka kanda na zwi na tiki misala na ye na boyinga mpe na osala so misala na ye te na otravaye na ye te wara wana aza bo ndenge na fason nyonso mama na boyaki nakimi mama na moma oyo nazwi liso mama vi ya bana basi oyo nga nasale mosala ya koplante ya nini mama vi na bango ebeba bamisusu kutu kote bakenda bakufa mama na ngai yango nayaki na nzamba dikama mama na detrui vi ya bato ebele biloko nyonso oyo wara wana apesaki nga mama elimanga kabwe mapango kote nakombaki bapesi nga mikanda mama eyokoma na moma moboyo lupango wana ezaki ya bato babotoli nga lupango mama na biso nga mwana no nde naza na parer natikali parterre mama nanga kuna atikali na eloko te ye moko warango avakufa esi nga lobike nazalaki na mposa ka totravaye na yo nakokisa misio na nga warango mpa kufa mama nde naza natikali na eloko te mama na ngai magrase na nga natikali mwana te libala te mama nazotelengana na parer nga nakomoluka ta bato mawa bafutela nga tatiki mama nazoma na kongo mama yanga nazosufri mama grasi anaomona mpasi yango na ye nazamba mika mwa nimbisa ngai na mabe oyo nasalaki mama oyo mpoyo oyo na teki wa vi ya baninga mama na ngai.